Nini lisusu chérie? Donc tolukela bino bakisi kuna na ye mpo napesa bino bakisi yango bomela na tie na ndako. Nini problème nini? Hein? Ntango yo ozolela wana ozolinga nga mpe mama no mpe susu na bana susu matanga. Henrit, botongo otyanga piko. Bolinga botyanga boyebisa ngai ma fille. Ozolinga opesa nga so mpasi na motema nakomi komela bakisi mikolo nyonso bebe na ngai. Eh bana na ngai. Bato baviola bino nasala tout nasala effort bomona bino moko maître Magi Makesa asala nyonso azolanda makambo nyonso mpo na baluka bato wana bazwa bango tozwa bango te alors reste calme. Mama tika oloba oyebi moto asali nga boye mpo nga lelo merveille na se retrouve nde na se retrouve mama oyebi moto asali nga boye merveille Jésus Christ rete ozoka mamu ya wana ozoloba merveille nga nakende koyeba motu oyo aviolele nga mwana makambo nini ozoloba ko mwana nga nayeba motu aviole nga na vai na otala yoka makambo ya wana azoloba eza koke so oloba te mama po so toyebaki ye toyebaki a faveur na yo tala opresente biso ya na biso yaya merveille oyo ya na bino me kasi napesa bino nalakisa bino bato nyonso tu bopesaka bango respect bobenga oyo aza yaya mokolo obengi ye yaya bebe Mais respect yango esali bosco asala oyo asali na nzoto na nga. Respect. Bosco oyo asalaki yo, oyo aviolaki yo, kaka ye wana moto aviolaki ngai. Bien. Ok. Aza? Aza, non, aza, okiti ah, bon. Ok. Naomela te naoya kasi ko orange soki na ye awa na ye mpo na yo na ye mpo na grande sœur te quand même mbe namoni yo domus nde mpe moni yo soki lokola namoni yo seki na bando osepela na sote na bina na seka eh. Eh, Orange, ba réponse nini wana ozopesa? Eh. Orange, yoka nga. Nga so na ye a na ye pa na yo. Eh? Yo oza mwasi na ngai. Orange, komosala nga lokola mwana moke pourquoi? Nyonso nasala mpo na yo. Ozobosana yango kaka boye pourquoi? Chicago, oza matoi te. Eh? Nga na nga matoi te Orange. Donc matoi oyo Nzambe asala biso mpo toyoka. Est-ce que yo ozoyoka te na vie na nga? Nakoyoka ndenge nini oza mwasi na ngai? Orange, nalingaka yo. Eh? Nayebi te soki ozomona degre bolingo oyo banda na banda kolinga yo ti lelo nalingaka yo nayebi te soki eloko nini ezosala yo orange omoi lelo naza na mposa oganga te naza mpe na mposa na minute natelemanga mpo nayoka yo te chikako oza mutu soki oyoka ye te eza soko nayebi so bien mpo oyoka ebanda lelo kokipaka so vi na nga te etika nga lese nazwi deja mobali na ngai orange orange ozwi mobali orange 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 mon dieu Shika. Pardon. Nao comprendre te soki orange eza nini nayebi te so bomwana ye ezala makasi mpo na minute oyo nao comprendre te nini okosala mais nazalaka makasi ser tika na comprendre naza mobali mais orange nzambe asunga bino bokende voyage malamu mais ata soki bokomi ata testo okomeli nga esala ngai bien orange merci Tozali tokei. Lopango oyo kasi ndenge naolakisa yo ozokende yo yebi awa. Oyo porte. Wapi? Wapi, wapi Bosco? Wapi, wapi Bosco? Awa? Leki na ye. Yo. Mère, excuse. Eh, c'est la kanga. Omoni bino, lokola batia bino lelo omoni biloko bosali bana na ngai esimba. Eloko oyo bosali bana na ngai. Eloko bosali bana na ngai, boba nango mpe ngai mama na bango. Okosala ngai liboso ya mwana na ngai. Mère, awa eza pa Bosco te. Te, ndeko no wana Bosco a violé merveille, a violé Vrit. lelo baoviole nga septième bagarre omoni lokola nakuta kanga mbanga na yo yo okoviole nde nga sikoyo ndenge mama na bango lelo okoviole nga nde lelo na miso okoviole ngai na miso mwana na ngai bokosala yango bokosala yango na miso ya mwana na ngai liboso ya mwana na ngai oyebi kuna yo osaka bafanti bino boyebi nga boni mpasi nga namona mpona bana nga na yo lelo Mère, pardon, mère. Limite ta mère, on a eu la Bosco. Pardon, mère. S'il te plaît, mère, on a eu la Bosco, ta mère. Telema. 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 Zon papa, nanke makolo ngulu. Liboso, yo na kati, yo na kati kati. Yo liboso, toke. Lakisi kino lakisa ngai kosamba na ngai te. Ba violeur. Sala noki opesaka kana sala noki, sala noki. Sala noki, sala noki. Imbecile miyibi. Tala bilongi. Oyomonaka bato misala mabe. Bosco vraimen nandimaki te Bosco moto akosala bana na nga boye Bosco. Eloko Bosco akosala nano asala yango te na vie na ye. Soki aviola viola akosuka lelo oyo. Akosuka lelo. Ye imbecile yango yo. Hein? Merveille. Mama na ngai Nzambe. Mwana mobali akei ti. Nzela ya eh, Yesu na ngai Merveille, yo ozotambola ndenge nini Merveille? Kozalaka misu mai mai te Merveille, nayebisaka yo. Zela noki yaka boye tokende. Ah, Nzambe na ngai. Tokende nakoyeba esika tokende. Tokende. Libala ezalaka na harmonie. Outi voyage, moninga, ntango outi voyage otikaki moninga moko na Kinshasa te. Tata, tala bisika nauti, nasombi biloko boye, nateki boye, oyo ebimi yango yo ekomi natuna yo lokola moto bazopesa ye nde mitindo ya kotuna. Non, c'est misturbile, c'est pas ça. Mbongo, mbongo, autorisation na ngai. Nzoto na yo, nzoto na yo mpo autorisation na yo, ye moto omatisaki nga na moto. 1 plus 1 égale à combien? C'est 4 moins 0, 5. Tozalaka 5. Eloko ndenge oyeba na ngai, bino bokangama na 1 plus 1 mpo nini bosanzaka te? Eh? Eh. Na moto nake na ngai nzela bisengo biyenga, nayoki elengi ya kobotama te. Lufu wana nazozonga, eh? Nakokende lisusu mpo biloko ebimi te, biloko fale kota. Eh, eh, bilengi nini oyoki? Muito brigade. Nazotuna yo, bilengi nini oyoki? Você bandido. Nani wana? Ke você biloko ebimi nano te, fo nazonga lisusu na agence, nakenda kozela yango wana. Nazo nayaki nano rapide. Epela, tokomi lokola bajoue, biso mibale toza kosi comprendre te. Nani bati- Yo oke na rufu osomba biloko, ozoloba nangi na quelle agence biloko etikali na agence? Oh. Bachance eza ebele bana na lufu, lokola nzela ekomi murmurante, yango batikaki nano biloko eyanda biso na nsima, nakozongo na nzili. Nzela ekomi nini? Bozomona nga te, botala façon d'être na ngai, mais ya ça ne va pas à propos ya Bosco. Hein? Omar, Omar. Sikoyo yo okomi na Omar, bozwi makambo na biso bokotisi na Omar. Omar, oyebi ah. Omar, eh, makambo asalaka nano ezaka bien te. Omar, ayokotisi makambo ya na biso. Omar Bongo ke Omar. Mama, je suis étonné, il faut boyoka ngai ti nga nde motu na ye nazopesa bino message Soki wana. oza étonné, loba: mama, je suis étonnate. Mama ya Bosco, bino botielaka motema ya Bosco, azolinga adecevoir bino lokola bozwanga comme imbécile. Mais oyo ya Bosco asali, bino moko botrouvele. Bosco asali nini? Yo moto ozi. Papa, yo na side te, omoni bapeti oyo naka na shida na bango, shida oyo ya poto. Oyo eza na continuité. Voilà, oyo ya poto. Papa, nga moko naketi na flat, place ya Bosco azovanda. Oyebi bapeti wana, lokwa badonne ya Bosco confiance, bapesi eki mobimba na bango nyonso, bazwi mbongo tout. Oyo batekelaki lupango na bango 130 000 dollars. Balobi que non, abombela bango yango. Mama, bazui donc ya Bosco azui la pia na sambeto. Nabi te bula bien. Eza pe kitokos ve tozwa lar wana tolakisa papa na mama. Ya Bosco abi non! Oui! Aza nango wapi? Aza nango kuna na flat na mama mama. Aza na flat. Otiki na flat. Aza kuna. Toke. Aza na flat. Zirana. Nakoya kosuba pamba malembe zirana. Bosco lelo akomi na nzoto ya flat. Bosco. Bosco aza na nzoto ata ya kuzu te. Lelo Nzambe apesi ye malonga à travers nga na mama na ye. Bosco akomi na nzoto ya flat azoloba keno biloko wana yawa te. Abude alobi papa osangani mama osangani tokenda kasi zela nanu epela yo makambo nyonso olandaka yango sa 30 000 dollar nga na yo topike mpe crise awa mbongo etikali eza moto moke otika ye zela malembe zela malembe ongosani zela malembe yo ongosani nabenga ye butu kobenga ye na libelo na ye te tokenda tokomela ye kuna soki obengi ye na libelo na ye okozwa milu to atete milu to atete okozwa milu to atete ayebi ke yo oyawa te appareil ezosone appareil ne eza pole ayebi libelo ayebi libelo ya tata na ye kobenga ye na libelo na ye te toke yo mpe balobaka libelo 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 okoki nga toki makambo nini epela sala kasi sala na yo sala ndenge omoni Et ça, c'est l'individu impersonnel qui peut manger toute la personne de la maison avec 130 000 dollars. Vous voyez ça normal. Mama kuba bakende kopesa na bango ata DJ Tobole, bakende kosala makambo wana te bakende kopesa ye. Nayebi eloko etindaki ngai. Allo, allo, eh. Mama na ye, loba na ye ndenge bwana. Mama na yo nde azoloba mama na yo. Loba na ye tata na yo moto abengi yo na telefone tata na yo. Oh. Loba na ye ndenge bwana. Mais oh. benga nano. Eh, eh. Yo ofandaki awa lokola moto moko boye azanga ntina, bapesi yo vi topistole yo na lisolo ndenge lelo lelo yo olingi okoma yo mbesi na yo naza na mposa namona mbongo awa na ndako. Pase ngai pase ngai pase na tele Eh, ozela zwa mama nalobi c'est quoi ça omoni eloko ozosala oza na makanisi ya tata na yo osala ngai mabe tata na yo ndenge aza awa ayebi bien naza motakana naza motakana naza motakana magi makesa bandi azozela biso kuna na fomak yo okenda kokima na mbongo na frat frat ya nini ya tata na yo tata na yo droit de cet argent sikoyo yaka nango tala nazozela yo apene mene apene mene papa simba mama mama simba papa ya nini bisaka zokoza mobali tombola mama tolati kitoko tombola boni baujana batombola sengle Isa Starboy senere metode tombola moni la katangeza Patrick Depana osanti tendresse o nalova yo te osanti tika mikolo ebele ah, il faut profiter fais moi bisou eh, yo na beta yo keba malgré ça morale ayaka mabe poma malgré ça morale ayaka mabe yoki libanga nokuute na mbeya mbeya apetala sololia oyo moto osenga mpo nakoma boye poma sheri nanga akoma mbeya mbeya toke base armée noire na masina encra batoire na batoire wana armée noire bayaya tu aza na baceinture ya makasi bana olanda yoka so babenga te champion botumbe kingabwa tu bana ozwa bainformation baolandela ngai yo eh, akalme na beti yo beta yo affaire eza wanga naza boye totomoni nga akoma bastema ya boye comprendre nakutana na jotar moko baa na lar ntango nayesako mwasi batika ke ba 4 années te yo otikanga ba 4 années nde exposa nga bazwa nga pa yo na beta oloba mpo na beta mbe otanga kombo adversaire keba na beta yo mabe yo bona nsima na ngai ozwa mibali yo na zonga za calme na beta imbécile kamba nga na yo nga na parole Zoyo na boma yo naloba ofunga mbanga nanga boma yo imbécile yo benga yo oyebi identité nanga intellectuel kambanga na yo nini oyokanga mpe naloba nde okatanga mpe nakata tokata nakatana na pomba nini nango Katana kasola sepelisa yo. Ma tranquillise Sosi meme ala pasi meme. Mais yokanga mpe nini nango nakatana na pomba. Tanga ko n'importe quoi. Yokana jotaka na na lar. So moni nga na koma boye mpe moto alongolisanga bor na yo wana ye. Comprendre na ndenge par rapport komone Bosco. Comprendre mais na Bosco. Mais na ndenge je par rapport. Bosco a escroc alongolo plan. Yokana kombo Bosco escroc escroquer mwana nga. Escroquer asauva nda otika zemi sani boni boye pomba yo kanga na expliquer yo ba na la comprendre jotaka na na la na ndenge par rapport à je natalaki ya po me ba love moko ya bien na changer na pesa bebo na ndenge je yo oyebi te otesanga bebo akoma lifanto na nga yo akoma tipara nga affaire eza nga na foto koma même moral pomba tobizuka tobimiselaka aza na lara osala makambo minene minene nga nakotika yo te impact nga na tosinda ti na koma boye eza yo pomba tranquillise toi ni Nga nayoki eh? Kono toa na balabala bokata bilamba boye ndeni. Yo nanyonga mutu nakozwa mopepe te ya droit nakotambola mpe mutakala kaleso ndeni pomba loba na so tosa ndeni omema nga ata milai mais eza bon nayebi boye fana nienga na mobali nga nazwa décision anyama kambanga nonga na na parole anyama ana droit amona nzoto noka mbamo boye te yobi ke nga na susi mpo na fe na fe voyise yo na na bulta mosusu don okota ata benin okoti luxembourg babula yango bandango ntango ti leo réalise yango te poma nga so namono boye nga na continue na bebo mpo yo na beto naloba oyoka to oyokanga sikoyo toyoka te na na parole te natuna na na parole mbesi kambanga eh, nabuna mpe voice olongwa mboka oyo mais nde nayi boye nayi mwa makasi na doze nanu loko bimisi bula mendre wana zoba wana mbesile wana na yo nayoki mais fotofiba ye mbongo Tofiba ye mbongo jusqu'à l'infinir ou jusqu'à robe. Comprendre? Mais les seules conditions oyo nga na apia yo faut tout sanga na fara fara. Na ndeni. Eyo. Vana nyenga na loba. Otutisa nga na ye mais obimisa nga jo na yo te. Comprendre? Obimisa mwana koshiba bien oncle mo boye. Obi te oncle biso moko boye aya mwa sone ponde na oye lobi oncle aloka mwa sone nga mpe ka maye mayele nayebi te na omeka na nayeba soki eyalika mameka te sosalere na misu nde nabeti apres nalongwe eyalika mabongo te mare aleki ayebi eske bayebi ayi bandeko nyonso tolongo Yaraf. Où en sommes-nous? Où en sommes-nous? Napesi yo raison. Ok. Mwana lokola orange fo amanke nga na balabala. Nake kotuna ye, bopesi biso rendez-vous ya samedi. Mais tovandi tozeli tomoni bino. na orange comment c'est bon baya na bazalaki wapi? Bazalaki te. Nakuta na ye pe azobima. Natuni ye tout justement. Mais makambo ndenge nini bopesa biso rendez-vous boye te? Bon, banque oyo bokenda banque oyo bokendaki ti lelo mbongo bozwi nano te otuna bango mbongo te. Alobi na ngai eske ekomi niongo? Ah? Mama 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 mama. Anto, opesi ngai raison. Ozongi opesa ngai raison deux ou troisième fois. Mon cher, cette fois-ci kopekisa ngai te. Na opekisa yeba ke bana wana mitu na bango ekokota na se ya mabele. Te yaka vanda nanu, vanda nanu. Tout ça c'est toi? Nazopesa yo faute? Ezalaki likambo ya koberse te. Nalingaki quand même tokende na likambo na logique des choses. Comme sikoyo bango basali boye balakisi ingratitude, ngai nayebi te problème eza na maboko na yo. Mais problème eza na maboko na yo, bakota mitu na bango kota se mabele na solution nini? Problème tokozwa solution. Solution eza toluka nganga. Ah, yara. Okamwe? Nano okamwe te? Okotaka deja ndako ya nganga. Mbala liboso nazokota yango mpo na makambo ya bana oyo nde basali. Problème eza te. Oh non. Toluka nganga. Non, Anto. Seke yo oyebi nganga yango to toluka nganga. Boskize nga vraiment mpona dérangement. Donc nalingi kaka napesa bino mwa conseil moko moni ntango bozosolola masolo oyo etali famille jamais bokobeta bogangaka parce que mire eyokaka bato mpe bazoleka tala kaka bakokoyoka makambo wana esala vraiment kitoko te ata soki bato bayoki eza ya famille na biso etali bato te oza conseiller te papa. Naza nanga conseiller te. Donc nayaki ka juste napesa bino mwa solution na euh, à propos ya makambo bozo bozo discuter entre na na papa na nga. Eza na ndenge ya mabe te. Eza on est ensemble. Solution eza nini? Bon, solution eza ke nayoki ndenge bozobeta masolo ya ndako ya nganga il faut bosala bo donc nga na na bapire bapere na nga na mare na nga oyo basalaka makambo wana. Donc soki namemi bino kaka toki ti kuna donc boexplike oyo bino boza na yango besoin ye asala yango facilement soki mpe eza ke o alongole lisu ekolongwa so olingi ke o kote oyo azalaki ya monene awa ekita akokomisa yango do na minute pere boza na bango ndenge nini baza baboti na yo non pere juste kaka barelation ekaki nga mwa moke na na barelation mingi yo moko oyebi kaka sikoyo omoni ndenge nini ka solution yango wana te oyo osali nosala thomson na ngai ngai eh, yo olinga thomson na ngai ngai oyokaka te balobaka ngai ngai elembisa bana mibali eh, esengaka mwa epinard mo boye oyebi ngai nalingaka mingi pondu ata soki osali kaka poisson boye mais fosa ata matembele mo boye esalaka mwa bien Ah, ya Chicago oyo nasali kaka mpo na lelo mpo na posa na ngai te yaya ah lobi na osalaka egu mosusu kasi na gu na oyo eza mpo na gu na ngai ah mpo na gu na yo soki elembisi elembisa yo ngai te efe elembisa mpo eza gu na yo gu na ngai te sava tosalika eboye okoki kolinga poisson ah. nasalelanga ata ndunda mo legume vert bwaka basolo alinga mo basolo bololo na esalaka mo genre oyo vraiment osalaka mwa ndunda kani nayebisi wana eh, ye shika ebo lobi siko telere oyaki nga mpe naki su fatigue koto okende kuna bosuka ya ndeni tobokisaka makambo ah. Lobi nakende na nga kuna tosololaki mais ah, tobosa makambo yango eloko na oyebisa yo moi na ndako tozalaka ngai na yo biso mibale na ngai nazwa ntango solola nao na pokwa mm. mais lokola otuni ngai na profite koyebisa yo omoni soki orange ye na ndako nayebi ke orange aya lisusu te e mosu akobeta libaku abinaki oluka chicago soki aye amekotia likolo ne awa te omoni bakiti ezala na ndako ngam nasomba yango kome kopesa ye kiti te ah yaya seke kuna bosuka ye mabe orange nde aza wana agriffe ngai kimobali oyo alingi alobi alingi mobali nde mosusu mais tosola na poko toza te osolola bon hey, mais soki dos orange aye yebisa ye abenga nga aza na nimero na nga place nazali ya koyeba eboyo obengaki ye te non non nabengaki ye te mais soki par exemple aye eh? Meme Olivier Kiolo Kikanda soki aye yebisa mpe abenga nga kaka. Kitoko yaya. Ok. Hey. Boza calme. Ozo comprendre? Nyonso eleka kitoko. Nada te oh, yela tata na omaya mela ti eh? Okangamaka na kunzine kuna eloko nini? Bakopi. Bongo ozoba na se boye mpona? Mama aza calme, baza na libanda. Banani? Oh, bato naye na bango bana balare ya kosakana te. Donc affaire eza nini? Bino na minute oyo yo na père bobima banganga. Eh? Eh, te eza kopala kobukana te il faut tonyata kope na mama. Te kobukana te nyata. Mama, te nga moko na makambo nganga nazali. Te tika na nga. Baye baza wana. Moto ozopesa confiance boye. Tala. Yo vanda na yo soki okosala te. Eh, papa, mama eza discussion te. Eza likambo ya kopala oyo na ye nango. Na déplaçaki nakende chez masa na nga, navandi kala masa na nga. Na mwa terrasse na ye mwa moke wana. Lokola kaka Nzambe. Donc place navandaki na mopanzi nakutani na bato naye na bango. Yo oza commissionnaire te. Kasi te eh, mais nakutani na bato oyo bango mpe bavandani ekala wana. Babeta sikoyo masolo à propos ya lupango ke ndeko na bango akufa atikela bango ring na ringi wana atika bana misato ya mwasi mibale ya mobali moko siko bana wana na bapapa leki na bango bayokana te wana makambo ya mike après kaka bana wana ndenge bayokana te na bapapa leki na bango bateki lupango. Eh, olobi bazi libanda. Baza na libanda. Tozoniata yango. Baza mibale. Kobukana te. Tozoniata yango. Omoni nga na mama na yo toza meme moral. Et puis nga nazopesa kaka attitude moko lokola ya bamesilabe lokola ya bato moko boye ya kimia. Yo ozomema yango na ndenge moko boye ya koyeba. Eza moto alakisa moto te. Tokenda kosala toniata yango. Toke. Oh là là. Boskize nga. Kenda ko bouger père na mère yo moko oyebi kaka ndenge kaka nayebisaki bino kuna bani. Ntango nazomona bino, nazomona deja ba problème nyonso ezi kati na bino. Yo ozi na mandefu ya pembe ebele, yo na ye nani mokolo? Ye nde mokolo. Omoni ke nazi na raison? Likambo boye na yango ezizi moke, epuis bokutani na bato ya malonga oyo tozobeta yango data. Zwa katili ya mai. Sala noki. Zwa mai, zwa mai. Bosokola te avant boya. Biso avant tobanda likambo nyonso tobandaka na mai. Wapi papa to? Ngai oyo. Yo? Tia maboko. Pakwa elongo. Yaya na bino ya liboso akufa? Akufa. Tala, ozomona nini? Nazomona ba mai. Omoni Raphaël te? Raphaël oyo ya mibale kosimba te? Oyebi Raphaël? Ye. Ye? Ye. Simba. Kwelo. Eloko nini ozowela na bana bandeko na yo? Ndeko na yo akufa, atikela yo bana. Soki bana na yo bateki lopango, eloko nini okoyina bango? Simba. Mais yo oza motema malamu hein? Olingi bana bandeko no? Ye moto azo ko intoxiquer yo. Mbongo wana ezali Bateki lopango na ndako. Simba. Nyonso mibale. Simba. Bana wana na sikoyo tozoloba boye bazokenda nzela Kingasani. Bazala misato. Basi mibale, mobali moko. Soki ya lokuta loba lokuta, soki ya solo loba solo. Eza solo. Moko zoli ya mwasi. Tala. Oyo orange te. Mai. Orange. Mwana bino te? Mwana. Mwana na biso. Bongo Serge. Ye pe mwana na biso. Bovanda. Sikoyo nga nalingi natuna bino, bosenga na bino ezali nini? Bosenga na biso ezali tozwa nde mbongo wana oyo eza na maboko ya bana wana. Kozwa mbongo wana mpo ekoma awa ezije moko mokie. Mais kozwa mbongo wana ezi na ba conditions misato. Et puis tous les trois conditions eza na prix na yango. Première condition, kopesa bango motema moto moto epela. Loba bien. Kopesa bango motema na ngai. Epela epela. Moto moto epela epela. Ok. Ezi na 7000 dollars. Deuxièmement, koboma bango kolimisa bango misato na mokili miniti ya kotanga 15000 dollars. Et puis kopesa bango liboma babosani père Opangu 10 000 dollars. Yo nde Raphaël. Nga Raphaël papa. Oui. Bon, na trois conditions nyonso wana, condition nini bino bosepeli na? Komona bana ya ndenge wana baza kotelema na biso ba papa na bango, seke baza bana moko baza bandoki. Seke ndoki aza moto akolimbisa te. Namoni kaka bakufa. Olobaki combien? 15 000 dollars. Liwa 15 000. Ah, ya Raf te. Papa, te, bakufa te. Bapesa bango motema moto moto ya epela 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 mpo baya kozongisa mbongo. Natuna bito comment ça décision na biso ya bato? Mpo na kiti? Eh, eh, papa. Hein? Papa. Non, papa, nazo nazo yoka yoka ngai nazoloba na. Tango boye awa, boye mpo boluka solution. Oyebi kombo na ngai? Te papa. Bic rouge. Donc lokwa boye awa boyeba solution ezali. Bokanisa te ndenge tofandi boye tokolimwa awa tokomi baibu hein. Bolimbisi. Yo lobi nini? Basala nini? Motema moto. Sala tuna ngo tuna talo na ngoti. Bolobaki combien? 7000 dollars. 7000. Quoi, biso tuna combien? Naza na 1000. Esika okendaki seke obakisaki sutu? Te, nabakisi te, bayebisaki ngai nini nazonga nde mpo nazwa yango. Papa, na 7000 wana biso na minute oyo mbongo totambolaki na yango ezali kaka nanu 1000. Toyebaki te tokoya kokuta ba prix. Batalo oyo ya boye toyebaki te. Papa. Po toyebaka ke. Bongo bino bozoya koluka komona, bozotika mbongo, bozoluka mbongo ya ebele. Sikoyo tokosala eloko nini? Moyen tosala misala eza te. Po misala oyo nanu nasali ya pamba awa. Mama, Opesa ngai nanu 200. Oza mama moboti. 200 ya temple bopesi te, mais bozosenga so eskinzi. Boyaki komeka biso to boyaki komona biso bapati. Te mama. Esika okoti oyebi ke bakotaka pamba te. Mama to to to. To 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 te to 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 ya nini? Koyeba. Koyeba soki oyebi nayebisi yo omoni te. Omoni zoli na kati kuna te. Aza na basuki ya zone na mutu. Tala ndenge nazomona ye. Olobi ya solo mama. Zoli. Aza na suki ya. Aza na mobali moko alandaka ye boye ya docteur. Bafandaka na njili. Lokuta. Nga namoni mpe kombo na ye. Botika koya kosakana na bato. Boya na mili wana, wapi mili yango? Mais nakoyebisa bino ndenge eza boye moya kosala mosala mo eza te. Fo boya na butu. Boyebi Kingabwa? Kingabwa? Eh, Kingabwa eza me na point chaud. Toyebi, toyebi. Bokokota na butu, bokei na point chaud wana bokuta na Mazor. Mazor ya bango azalaka wana. Kombo na ye Frasi, Mazor Frasi. Bapesa bino basoda mibale. Bokokita tina moto ya ngwele na mai. Bokomona mobali moko aza wana bokuli. Mama, tolingaki soki makambo esimbi, le reste tokopesa bino. Eza pena ndenge wana. Eh, ndenge nini esimba te? Esimba te ndenge nini? Bomoni makambo te? Bopesa mbongo wana. Tosengi bolimbisi, tozopesa. Yo oza kaka mpo na bolimbisi, lokola oza motema Bimisa malamu, mbongo. ti okolimbisa bango. Sœur, sœur, excusez sœur, excusez-moi pour le dérangement. Sœur Anita. Oui, nga nga Anita. Ah, oh, sœur Anita, vous m'avez dit. Eh, comment la Anita? Ah, sœur, nayebi te soki oyeba nga sunga mwana mama Elisa, mama Elisa Kaini, mwana pont Fanzal. Tozalaka kofutela, tozalaka na bino na lopango oyo, tozalaka lopango wana monene wana. Tema lopango bateka, mère mpe avoyagea na ye akenda masima nimba. Nga sikoyo nakoma kofutela. Zela no, zela no. Mama Elisa. Yo Dolzy? Nga Dolzy. Kala ko seno mafona bosono parce que okoli mandefu. Kala vraiment boni. Te kimi eza nango sœur mais. Siko mama azali. Te mama mama banda totika lopango wana avoyageaka na ye akenda masima nini. Nzambe wa malamu muke mokili na mokili. Maye te sœur. Siko ndo ovandi awa. Osali. Sœur. Oyebi mokili oyo ezalaka problème mawa eza ngambo kandi baloba mawa eza ngambo oyebi se na ndo futela mpango nayebi soki mama biso avoyage na ndo futela masa na ngai oyo na vivaka na ye na mineka vie na ye sikoyo aya osenga ngai aide naobima na ngai nayebi te demo nini vraiment oyo ayela ngai na nda odute na ngai vie wana ya ti amemi nga kaka na convention nasali nini na cede epale yebi nde na cedaki epale wana atiki kosala nga mama na desart na pale nazo biso ser aviole mwana bato na miso nde naoloba boye petit wana aye na mere na bango na kati ya ndako na nga naobi oh, nabima mpo nakanga porte na sutwa boye namoni mama ba petit wana aye na petit wana oyolakisi ndako ke oyo ndako na ye explike mama na bafaso etumeka na boye afini nga alinga boma nga nasengi bolinga bi te eloko esauve nga atingami nga kaka nakelakisi ndako ya bavie wana nga bi ser zela nga nasala nini nasuba nayoka etika bino nde nabaluki na nsima nasote mingi na kimi do nde naboye ser natiki pale biloko tu natiki kuna do na micho mera naza nayebi te na kosala nini moni biyambayamba na bandako bon ça va problème eza yango te nga mpe nauti na nga boye naototakama na nga moko ya harmonie misiko nazonga na nga ndako tokoma na ndako comme ça tosolola ngo vraiment merci sœur mara eza ngambo vraiment na dal dal se na ngai Ma, apres napesi yo badete nyonso bato baotika nango oyo enregistre bango awa eza te oyo bosala tour wana badete ya bato bokomi te bosali elo moto ingénieur bosala mosala nde bosala mosala eza en ordre. Moto atikali na niongo bokomi, moto abimi na chambre bonote chambre wana. Sala mosala vraiment malamu. Pardon monsieur. Papa, papa. S'il vous plaît, président. Venez s'il vous plaît, venez. Bonjour monsieur. Bonjour mon frère. Omoni bato batelemi, ozoleka mbamo, ozoluka motu. Oui, kokota ekoti na nazoluka grand prêtre Bosco, boss Bosco. Ah, Bosco, Bosco, Bosco. Oyo azalaki na chambre numéro 6. Ah, ok. S'il vous plaît, Bosco auti déjà kolongwa. Azalaki na programme une semaine esilaki. Ça fait au moins 2 jours. S'il vous plaît, Bosco nazoloba aza boss hein? Mokolo flat oyo, mokolo nyonso oyo nde moto naye koluka na siko. Mokolo flat? Oui, mokolo. On s'est trompé, mokolo flat comme le Bosco. S'il vous plaît. Je crois jour nayaki mon frère ayebi malamu, ayebi tovanda na grand prêtre Bosco, aza taille moko. Nayebi soki azalaki kofutela nini na esilaki aza su awa te. Je ne sais pas si ozo comprendre ngai. Bosco aza nzoto mike boye, ye nde mokolo flat oyo nyonso. Nde onaye kokutana na ye. Bosco aza te, alongwaki déjà. Ça fait 2 jours Bosco aza awa te. Comment ça? Abandaki kolouer. Mais oui, eza flat, bato bayaka, basali ba séjour na bango esili bakei. Nakoki nakuta sika na mokolo flat oyo. Papa, le jour oyo bofandaka awa, ngai nakopesa bino masanga. Ok. Mokolo flat, soki olingi omona ye, yaka lobi na 10 heures. Parce que heure oyo aza te. Comme ça, zonga lobi na 10 heures. Merci beaucoup. Ok. Lobi. C'est bon. Mais ezala 10 heures vraiment, parce que ayamba bato ebele. Orange. Oui. Oza obima. Omoni bilamba natiki likolo ya mbeto wana. Zwa bilamba natya na kati ya market oyo eza wana. Mema ngo pesa ba fille oyo baza na balabala oyo batungisaka tungisaka biso wana. Wana osangisi ya biso ya nga na oyo. Nyonso nabimisaki nyonso na bando otala ti. Oponi oyo otiki. Tolingi tozala na ba mikumba ebele ebele te, natiki kaka mwa deux pantalon kaka na mwa deux boti eza wana. Tala na ba sandale eza na sa mbeto wana. Obimisi bimisa yango nyonso opesi bango po tozala ba mikumba ebele ebele te. Napesa bango ya joli na bule mpe moni bakola wana toso tosomba baensemble wana nakende yango kuna esimba te mpo natika yango te, napesa yango Niclete Mayuyu. Ye ando osepelama makasi na opesa ye. Fo pesa ye. Nga mpe namoni boye, omoni babilamba mosusu eza wana olie tokabelaka bana quartier, tokende na orphelina moko fo nabenga bos Bosco wana apesa biso ata mwa 200 ola ba orphelin biloko wana mpo bamikumba mebele. Mais joli, nabenga numero na bino ya telefone eleka te nde. Numero na ngai eleka te, telefone eleka. Nabengi yango mete fois eleki te. Bisika nauti kuna nakende otala boss Bosco. Nakuti ete balobi déjà longwa na flat. Nini? Mais babeti nga déjà longwe, c'est à 2 jours yango aza su na flat te. Ah Serge, tena babuzo ba aolongwa ndeni flat na ye moko, aolongwa kuna ndeni. On a zolo beza vrai, on a vérifié pe bato nyonso na flat ba bike azalaki ne na pour un temps. Séjour ne kokaki nde abimaki akei. Tika na mambo oloba wana. Ye kolongwa ne na flat wana eza kozonga poto, toke na ye nzela moko. Flat wana eza ya ye. Flat wana eza ya olongwa ndeni. Ma sœur, bomoni bomoni makambo bolo nde yango nde nga pe nalobaki kuna ba bien eza ya ye te. Tika na nabenga. Ah. Allô? Oh. Allô boss, bonjour. Ah. Nayoki oluko natindi petit frère na ngai oluko wana na nini na flat oza te babi odeplace. Ah. Leo na ba 18h hein. Na flat. Ah, na flat na Victoire hein. Ça va, ça va. Non rappelez au kasi. Merci beaucoup. Ya Serge. Non. Serge. Nini omoni ngoyo okwesa nga na tension hero. Non, ma sœur. Onga na lobi yango wana eza vérité bayebisi nga kuna. Omoti ayebisi bino ke bokutani na Victoire na flat te. Fallait olobake balobi a déplacer. Flat wana eza ye. Serge. Elongo nga nalobi na kosi te, eza nde eloko oyo bayebisi nga na flat ke azalaki wana mpona ntango moko boye asala makambo ne, mais flat eza ya ye te ndenge bayebisi nga. Oyo nauti obenga ye no so ezalaki ke asa akei numero na Kinshasa elingi eleka te, ye aza boss kuna ndeti okende na flat na mosusu babombaka mpe akozala nde na kati, mais oya na biso aza te. Esa Nikoni Maria Yanga na yo e tozwani te o tobundi te o eloko te o koni masa olingi nga te motema mabe futaka te. Est-ce que la constitution congolaise a prévu une loi pour la paternité mabe? Mon commandant Tito Nzuzi, yebisa. Yanga na yo tozwani Nga bakanda, nasala nini? Motema.